poko elamu na bino banso bozili bakuli abolandi sango ya biso lokota la lingala bipai biso bozwami topesi bino mbote pe totumbi na bino banso bolandi bolamu tozali baba lelo ngona Jocelyne Lukula pona kopesa na bino sango ya poko ya lelo tokofungola sango ya biso na webisi na bino te mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azwamaki na likitali ya mbala kaka ya baitroika likitali lisalemaki paikani likambe maki na mokambi ekolo ya Zimbabwe Emerson Nangagwa mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na likitalina azwamaki ondila ya bilili tope video conférence et paikani balobelaki mambi maike mazali koleka onte ya bikolo bibizwami o lisangali wana o maloba mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobelaki mingi mambi ma ye mazali kolekontea monyele mo ekolo Congo démocratique lolenge kani batomboki ko uta mingi na ekolo ya Rwanda ba M23 kotia mbilinga o mabele ma Congo démocratique boyebali kita ba lobby esengeli penza ekolo ya Rwanda etosa boyokani bwa Luanda boyokani bwa Nairobi pote makambo makwabo kotambola malamu pona akumisi mokambi ekolo Félix Antoine Tshilombo akumisi pe bokasi bwa ilisanga ya Samir RDC zali mpingali ya basoda ya SADC ba tinda maki mosala awa bongo lobby azeko kabola mawa na basoda balisangali wana ba wei awa onte ya mabele ma Congo démocratique pe mokambi ekolo Félix Antoine Tshilombo azanga kite koloba esengeli ekolo ya Rwanda mingi penza batusa boyokani bwa Nations Unies mingi ba biangi 2773 Omambi matali primature ministre mokondi Judith Suminwa a Tuluka ye azalaki toloba kambaki lobiloleki obilola yela mosala likita elongona limpinga lioko lialinaka litali botongi ndako pe bongo na bongo awa engumba mokondi Kinshasa bwe bailinaka na ministre mokondi Judith Suminwa Tuluka balobeli mingi pona kotunga commune ibale ya Ntele pe commune ya Maluku yango ezali ministre mokondi ayebisi bango lolenge makamaze kotam Bola malamu omambi matali botongi na tinate ngumba Kinshasa efungwama pote baimboka bakwa bongo kofando bisika biwana bongo eteni ya yambo balobeli ya linaka lina yango ekozala kotonga tope kokela mingi mambi matali compagnie pona kosunga bilenge onte ya misala ndenge na ndenge bongo likita lina ezomaki pe mokambi ngumba mokonzi Kinshasa Daniel Bumba Lubaki oyo azanga kipete koloba makambo yebisaki na mokambi linaka na Thierry Katembwe mbala lolenge bayokani penza potelina kaliango libanda misala bongo balobi kozala pona kobongisa ezala bingumba kotonga bisika ndenge na ndenge compagnie pona kosunga mingi penza ntumbwa ya engumba mokonzi Kinshasa omambi matali Assemblée nationale tokopisa na binote bayi lisangali ya Ecofin ya Assemblée nationale batiko yamba o masolo molanzi wa ministre mokonzi ministre moyangeli mambi mabasoda Gika bombo mwa dianvita basola ki se mambi matali basko sunga basoda ba Congo démocratique tolanda sololana ministre oyo ya défense pour être toye ba besoin réel oyo ezali na kati ya secteur na ye pour être na ngonga oyo tokosala collectif budgétaire to ba kopesa makoki pona ba militaire na biso pona secteur ya défense et ba ko défendre ekolo na biso na question toza ko vivre ministre ya défense aye alaksi biso oyo ezali masengi pona secteur na ye biso pe Ecofin to landi makambo wana eza pe makambo ya mwa secret défense mo etolo bango na polele bo ezali te mais bandeko na biso bazali na front ba militaire nyonso baye ba que ba député na bango biso Ecofin to zali wana to ko appuyer volonté wana ya mokonzi ya mboka pona kopesa makoki ete bazala na ba condition e longo bani po ba bunda bitumba wana po ba défendre mboka na biso ndako enene tali mambi mantoki ya ngumba mokonzi Kinshasa esungaki na masolo makolo mwa lumingo loleki pa ikanye sangisaki bankumu ba grand bandundu pona kosolola mambi matali kimia onte monyele mwa Congo démocratique mama likambo balobela kisebolema botombosi mobulu mwemoze ko sale makuna kuuta na ekolo Rwanda ko batamaka osima ba M23 pe bongo na bongo baili mpinga bakambe maki na Christophe Mboso Kodiampwanga e pa ikanye balobela ki
lolenge bazali osima ya mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kopesa ye maboko na tina te apesa mayele malamu malongo bani na mapinga mabiso na bayebanso bazali kobunda omonyele mwa Congo démocratique okati ya bazwamaki wana totangi pe molandi wa ministre Moyengeli Mambi Mabosembo Samuel Mbemba Kabuya Ntanda oyo asengaki na Baili Sanga mingi penza bilenge bakenda kokomisa nkombo ya bango na mapinga ma FARDC pona kopesa bango maboko na tina te to kwa kolonga botombo siboye bongo mokambi babale ya Assemblée nationale Christophe Mboso elongo na molandi wa ministre Samuel Mbemba Kabuya Ntanda bakumisi babwaki mbela na mokambi ekolo maimanso azali kosala pote kimia kwa kozonga omonyele mwa Congo démocratique tukina sango yetuka ya Otuele mokambi ya etuka meya Otuele Jean Bakomito Gambu ye azali na posate baimboka baetuka ye azali bongo kokamba banso bafungola miso pote ba telemela batomboki banso bazali kotia mbilinga na ekolo ya biso ya Congo démocratique na mobulu kotungisa bikolo mingi lekweto zaliwe ngumba Goma Bukavu pe bingumba bisusu ya ndenge na ndenge bwena yango asalaki masolo na ba ministre provinciaux ya etuka iwana ya Otuele pona kolobela lolenge basengeli ko sala ko buna pote baimboka baike bakenda kokomisa nkombo ya bango na mosala mwa soda pe ya motuya baye bakosakola ntango yiso bamoni bato bazali malamu penza te koyeba kotanga nkombo ya bango kofunda bango na bapulusu pote balandela bango malamu we masomano ke mokambi wetuka olo mami ya Otuele Jean Bakomito Gambu solaki na conseiller spécial na ye nkombo ya Didier Para Agume oyo bayokani penza ko beta sete na likambo liango na bakambi banso bazali osima ya mokambi wetuka Jean Bakomito Gambu na tina te balendisa bilenge pona mambi matali kopesa maboko musala mwa soda na epsaki bino ebandeli tozali babale Jocelyne Mbote lili boseko sango susu maboko mayo Tokei na sango etali etuka ya Grand Kivu epai wapi tokobisa bino bai tribi lenga bakumisi tata mokonzi wa ekolo Joseph Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo lolenge aponi bakelimi beko bya bango bakoti okata union sacrée bazali bongo babale Trésor Lukala Mutiki pe Jean-Marie Kalumba bango banson bakumikotisi okati ya union sacrée yango batondi tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo botondi lolenge aponi ba tribi lenga ba mikotisi okati pambate union sacrée ezali lisanga monene ezali na baton tukumineyi bango banson bazali okati ya union sacrée bango abalaki te bakosala mosala mwa bango malamu bakopesa maboko na kati ya union sacrée po ya koluka ntombwama okati ya union sacrée ba tribi lenga batondisa mina esengo na komona te okati ya union sacrée bango pe bazali na kati batalisi pena elongi ya bango pe tata mokonzi apesi bango maboko te ba tribi lenga basala mosala mwa bango malamu tokei na sango ezali ebikeli ya bato tokoyebisa na bino te mokolo mwa lelo ba mama bonson bakufela mibali bazwami kuna au homme de vieillard ya Kabinda bango bazali kokanisa basi bonson bazali kozwa makama mandenge na ndenge kuna omonyele mwa ekolo tolanda pe malgré tokomi bakoko tozalika lokola ba mama nyonso tala tina lelo biso tosali matanga pona konore ba mama nyonso oyo bakufa pona bitumba ba oyo bazonyokwama bazoviole bango pona injustice oyo mboka na biso eko subir nde na ntongo ya lelo biso totelemi po na kosenga mawa na Nzambe parce que douleur oyo toza nango ekosila na mandoki te ekosila pe na bitumba te. Une femme violée est morte en esprit. Donc mwasi nyonso ba violé akufi déjà na molimo na ye azali lisusu mutu te pe pasi wana akomemaka ngo vi na ye mobimba tosengela pe bango bolimbise pa nkolo Nzambe pe biso moko na kombo ya bamama nyonso oyo bayoka pasi bana traite de noir ti lelo tolimbisi bango.
Tokei na sango etali ntoki tokoyebisa na bino te mosala molamu mofutaka pe malamu tolobi boy pamba te mokambi ya DGI Barnabé Mwakadi Mwamba azwi lipolomi ya ye ya lokumu na mosala molamu moye asali na kati ya kompani ya DGI epai wapi misolo ezali kokota ntango ison osanduku ya leta azali kopesa maboko po ya koluka nkimia omonyele mwa ekolo pe kosala makambo masusu mandenge na ndenge po ya kotombola ekolo ya biso pe kotombola okati ya DGI epai wapi diplome yango epesamaki na lisanga lioko bango balobi penza te ezali mbano ya lokumu na mosala molamu ye asali tomoni pe bapesi ye maboke mambe na kati ya lisanga liye ya DGI epai wapi ye pe azangaki maloba te akumisi lisanga liye alobi te diplome yango ezali po ya lokumu ya bato banso bazwami kuna omonyele mwa ekolo tokei na sango etali bankumu tokoyebisa na bino te lisanga ya bankumu ya mabele ICTA basanganaki o commune ya Njili po ya kolobela likambo ya bitumba biye bizwami kuna omonyele mwa ekolo Eric Kisumpa mokambi ya mwa mikolo ya ICTA ye atalisaki elongi o esika ya la reine ya kuya lu mafuta okati ya masolo mabango bankumu ya mabele bazali kolobela likambo litali bitumba biye bizwami kuna omonyele mwa ekolo pambate likambo liango lipizali kopesa mpasi ongambo ya bato banson bango balobite bango bankumu ya mabele bakweleli makambo mandenge na ndenge na kati ya bitumba liye lizwami kuna omonyele mwa ekolo na yango lisanga liango babwaki penza mbela to pe batomboli mongongo ya bango po ya koboya likambo ya bokaboli mabele biteni pambate bango balobi ekolo ezali ya biso moto akabola ekolo ya biso te tozali biso banson bana ya ekolo moko topesa maboko na tata mokonzi wa ekolo tozala mobimba na sango etali kaka bankumu ya mabele tokoyebisa na bino te bankumu ya mabele pe bakambi ba groupement ya clan vulanene babwaki mbela ongambo ya groupement ya bango te koteka mabele na ndenge ya mabe ezali malamu te na bokambemi bwa mokambi wa bango Bernard Mapesa atalisi makambo manso maye matali mabele pe makambo manso maye matali mwango ya bango bankumu ya mabele to pe mobeko ya bango ya bankumu ya mabele te koteka mabele na ndenge ya mabe ezali malamu te bango batelemi likambo ya moyibi kobomana koyiba ezali malamu te yango balingi te lisanga ya bango vula nene ezala lisanga moko ya boyokani bomoko bolingo ezala okati ya bango baboyi na bango makambo mabe mandenge na ndenge okati ya lisanga ya bango pe bango bakumisi nkumu ya mabele ya matadi kibala na mosala moye azali kosala okati ya bango pote makambo mansoma ya matali mabele mazali kotambola penza malamu tokei na sango etali enguma mokonzi Kinshasa tokati singambo ya commune ya Selembao tokoyebisa na bino te mabenga masalemi na mai mambula kuna o commune ya Selembao mbula matari ya etuka ekangi maboko te ezali kosala manso po ya koluka te kosilisa likambo ya mabenga mai masalemi kuna o commune ya Selembao soki mabenga mazali kokoba kaka na are kwado kaka na commune ya Selembao penzila monene eye ekobukana na yango mokambi ya commune ya Selembao atambolaki Mathias Wumumu atambolaki po ya kotala mabenga mandenge na ndenge mai masalemi kuna azalaki emokote elongo na molanzi waye elongo pe na ba conseiller communaux bango banson bakitaki kuna po ya kotala pe asololaki na moto ya mayele ya compagnie ya Ecolochine ayebisi bango te akosala musala malamu pe akotonga nzila po te mai mambula eleka makambo manson esila nazongisi maloba pa ya yo Lili Bosekota na tondi yo botondi Jocelyne Lukula tosuki sansango ya biso ya pokwa ya lelo na boyebisi na bino te bato baike bazali kotosa te mibeko mia botongi ndako na botongi na tela sepe bongo na bongo na mpo yango bongo meso ya commune ya Barumbu Christophe Lomami elongo na boko bakele mibeko ya bituka bakitaki ondila pona kotala makambo mango na miso tolanda Tito sali descente o tozana ba conseiller communaux ya commune Barumbu tozana député provincial na biso ya commune ya Barumbu na senga ki bango pour que na ya ko se décharger liboso na bango parce que population ya Barumbu bazolo bake bourgmestre ateki
espace oyo eza na Nyanza et na kotekaka jamais ata 1 mètre ya Barumbu. Tozali awa na avenue Nyanza na quartier Mozindo, toza elongo na bourgmestre na biso ya commune ya Barumbu, toza na ba conseiller communaux na biso ya Barumbu, tovandi awa tokoli awa tobotami awa espace oyo nyonso oyo ezalaka te. Na yango na kosenga na bandeko ezali teke na côté la bourgmestre na ba rapport besoin koya kopesa contre les bourgmestres pour leur démontrer bino que ateki espace moko te. Bandeko balandi sango ya commune ya Barumbu nde sukisi sango iso tolengele pona bino lokota la lingala totondi bino botondi elongo na Jocelyne Lukula Lwangwa natiki bunga totiki bunga na Omer Mbongo Mbongo apesa na bino se sango ye kasi lokota la Kikongo tokute na bino opose koya botika na. Tout de suite,